nani ya ba ngunza epe mukonzi ya ba chef coutumier déjà bango bandeko na biso po balakisa biso ke bango baza prêt badevansaki biso ofandi kaka botoyoka coup de fil pa te mpona événement wana ekosuka kaka na lopango ya te mais biso tozwi sali ya 9 région ya big esina biso tozalaki kao eza big bachef coutumier bazweli biso déjà sali bongo biso tozokanisa nini nayebi bamama ndenge bosololaki bosala fort kote mpe ya bapapa ndenge tolobaki dimanche passé boyebisaki biso mpona mokolo ya lelo tozotala pe awa tokozala elongo yengaki eno siko awa mpe événement mpe eza événement sika nano ezalaki fo totalisa ti tolakisa mpe toa fort tozalaka nango tofongoli mwa basonga liputa papa mwa nsima likofi ndenge tomisala koloba tofongola yengeki eno epuis nakoti na troisième oyo ezali communiqué na biso omoni ndenge mbuta otaki koyebisa biso tozalaka toujours elongo en contact toujours na bankulu na biso tosalaki programme ya lundi oyo oyo tokobanda kokendaka na cimetière kobongisa kosala propreté ndenge ezali wana mosala nyonso tu esengaka travail mpo mona résultat nango soki osali travail te mwa mona résultat nango eza te honeti ngai ere moko na cimetière vitamona ndolinga toyebisa mbuta te omona soki nyonso nabongisi transport na nga nanga azala mwa réserve moko oyo azangaki transport soki napesi ye nga mpe nabendi mapambo lina yango ezalaki stratégie na ngai moyo kobenda mpe mapambo ya donc yo soki oye mpo yo mpo kama ti oyobi toko ngai te nga mpe fo na ye na ye na transport na ngai ya aller retour na fo pa mpe soki moto aluki nga mpe na ye nazwi mapambo oye na mwa quelque chose na yo okei na cimetière oyebi kai fona somba mwa ntsamba na ngai mwa likasu na ngai mbuka mai mpe soki ezali bitabe mpe soki ezali ndenge kaka bankulu bakopesa kama ti okei osali mosala tolesi bankulu ekozala malamu mingi ndengeki eno donc lobi lundi na kitambo na 11 na gombe voilà na gombe eza mpe kutu facile mpona transport bakozwani ata zanda baza kati na ye lobi mosala na gombe yaka soma mwa makasi na yo nzamba na yo kozala na yango mema nkombo na yo soki ozala pao omemi pao oza na machete omemi machete oyo kaka oza na mesure okoki komema oza mpe na mwa flaire okosomba mpe kozele mosusu okokozele lobi biso nyonso na cimetière ya gombe yengeki eno retardataire azala te mpo tosambelaka tobali epuis ozoprofite ntango oza na kati wana obwakaki nzamba makasi na ozoloba na bakoko likambo oyo olingi bango ntango ozokomba ozosala mosala bazozela yo loba nini basalela yengeki eno yango omoni baoccasion boye esengeli na biso torataka yango te ezali malamu mingi mpona biso aza si tozoyaka mingi dimanche toyeki longo me bajour oyo ya kati tozoya te omona tokoya misusu toyeki longo mercredi vendredi kokutana na cimetière ya gombe na cimetière ya gombe nasi motu nyonso te soki oke kaka omoni apartir kaka ozwi transport ata ya zando so okomi wana bon iec kutu na iec ya pembeni so ozwi kaka transport ya iec ntango okita kaka na iec soki otuni cimetière ya gombe bakolakisa okiti na 24 ozongi kaka nsima moke bakolakisa yo okomona donc tokutani wana oyebi nangaki na lobeloko mbota chike yengeki eno yango moni soki okomi avant nasekaki kutu mwa moke ntango bato mosusu wana bakomi oyo te biso tokomi tomona ndenge ya kosala te ndenge oza deja mozozoka baenseignement oyaka awa ntango yo okomi wana oza na ntango ka mosusu ozela nano motu te yo okoma kaka wana ovandi no na cimetière esika oyo yo kovanda oza na mayaka na ovandi mpe osaka mbila na yo
ti leta bato mosusu bayaka otenga na kosala na eloko te nazozela bato te ntango yo komi eza mpe avantage na yo ozwi ntan ya kopema obandi mpe kosala bambila na yo bamilemfo na yo ainsi de suite te bato bakoya kobimba mona programme yenge keno voilà yango omoni eloko tolobi wana bamikolo ya kilongo ezaka na katikati ya semaine ifo tosalaka mpe toyaka tokutanaka te ke boye bokutani 3 4 5 te ifo toyaka ntango tozokoya eza bien ozokomatisa mpe essence na yo malongo baza komona aza si oyo tozalaki nango mpona communiquer presque yango wana alors tobandi kokende na suka toshite tokoki koshite mbala moko bongo te kunga ekosala malamu yenge keno mbuta mama fomema nzamba omemi makasi omemi tondo fosoma nzamba ebele opesa so bakoma bajacqueline te ya baferdina te yaka na kuma mboka okoyambe dimanche ezoya mais soma nzamba somba makasi somba na tondo osombi yango oya mpona topamba oyoki mama yoningeka lelo tala mama basalaka mosala ya nzambe peut-être te tozoprésente mwana opa bakoko lo bakoyebisa biso mpona nini bapesi yo mwana wana aye kosala nini na famille na bino mais ntango babengaka bakoko ofele te ifo makasi ezala ifo nzambe ezala ifo luzibu ezala mpo tokosaka mwana nzela nde ezala polele mutu akobebisa nzela na ye te yango toza na besoin luzibu toza na besoin makasi mpo topesa mwana makasi titolo ya vi na ye akokisa mission bakulu batindi ye toza na besoin ya tondo mpona kotonda bakoko oyo batindi ye oyoki mama ezaki chrétien te yaka na biloko wana mpo ozala na lipamboli mwana azala na lipamboli yerekeno totelema opesa kombo ya mwana tusa papa mwana azali papa mwana azali mais fo oya mpe na papa yaninga awa te fo ozala papa na mwana fo ozala papa na mama tata na mwana baza etata na ye mpe fo azala ifo boya na kombo tala ifo toyeba kombo ya mama na tata na yo ndenge me mpe papa na ye ifo toyeba bakombo ya bakoko oyo ya yo na bakoko ya papa na mi mpo tokobenga bango mpe bakoya ifo toreserve bango place oyoki oyo mpe na bitabe na nguba ezanga te mpo tokolia biso nyonso elengo yenge keno bitabe nguba tondo luzibu nsamba makasu soki na sango soki problème otuna mama lina oexplike na nsima fo biloko wana ezala mobali na yo na yo moko bitabe ezala mwami mpo tokolia biso nyonso na bankulu bakoya fo tobenga yenge keno bon tokei tokoyeba nzembo mona wasola diadila mupeve yaya muta molimo atambolaka na sola wasola diadila mupeve yaye sola wasola diadila mupeve yaye mona walandala ndila mupeve yaye sola wasola diadila mupeve yaye mona walandala ndila mupeve yaye sola wasola diadila mupeve yaye mona walandala ndila mupeve
soda ngunza soda ngunza bato banso bayeba keleke baskile baoleka baskile tokoyemba biso banso na moto voilà la chronologie de mon tradition. À chaque réaction, il faut rétablir ce truc. Basi mibali oba quelque basket tout le monde a battu la nyonso na basket boki makate toza bangunza bapesa nga remarque mo semaine passée balobi mais tango tolaki na poto tozomona bato akele mpeve bazwa mpeve bakele basket mais awa tozomona bato bazwa mpeve mpona nini naseka ikala babitelikopesana yenge keno yenge boprofite lokola tozali awa lokola tozali lokola na école maternelle parce que mwana ntango akomaka na université tokati so na ntango kotala makambo maternelle yanga lokola toza na début boprofite bosalelaki mpeve nde tozosenga ndenge molimo ya fungi mbangu eza kosenga yenge keno yenge longo bazali kati esika oyo baoyo baza na miso ya komona baza komona me tofonga na matoi toyokaka tozala lokola te mutu moko aye avandi mpe toyokaka bamessage eza kopesama bamessage oyo bakulu baye nango ifo toyokaka yenge keno mbuta tia nzembo mbuta tikeva otala yenge keno mokolo ya intronisation na ngai baskili mpe kozala parce que bato minene baoya papa omemata 3 invitations 4 opesa bato bato minene babourgmestre gouverneur akozala baofficier bakozala oyo bakodécouvrir mpe kingunza parce que toréuni makuku matatu malamu ya kongo esika moko e mokolo wana baskili mpe kozala yango nani boyeba koyemba kisakasaka ebeta mpo ata bato mosusu mpe bakoyemba kitwene kozala bangunza fo boyemba baskile ekozala mpo eza mokolo moko ya kembo ya kosala yenge keno nzeko elingi koloba mopona mitambola na oyo ayebi aza mopona mitambola na kimpeve ningo oloba bokonzi yo mopona mitambola na bokonzi mpeve ningo oloba saint esprit mpeve ningo oloba couron na bokonzi mwana walandalandila mupeve yaye sola wasola jatila mupeve yaye jatila mupeve yaye
pas ebambi monde ebambi bozokima pour rien parce qu'il n'est pas molaka bokima te bozo mpe bozo ebwaki yo po bolinga na batata bokangaka te kutu ozokanga bozo obwaka yo eza courant électrique yeregeno okangaka kutu te eza courant eza décharge électrique eza électricité ekosala électrochoc ebambi yo epele boza na monaka nanga botika yeregeno po bande kokanga mbonde ebambi bambi bino ya tontolo ya mwana musaluki akoyeyaye muyasala papa toto ekunakala kese kinge oh ya tontolo ya mwana musaluki akoyeyaye muyasala papa toto ekunakala kese kinge oya yakukanje malembe oya yakukanje malembe
vraiment balongo vraiment aza kopesa yango tokomisi balongo parce que tomoni yango po kimona meso ezalaka ebi journal lelo soki bozoyeba flash wana ebandaki biso na ntongo flash wana ebandaki biso na ntongo ntango tozoyemba nzembo oyo ya nani ya fumuki mbangu nga nasantaki lokola courant moko boye na nzoto so naosala lokola nakanga omena te la réaction ebimi mpa mama abiata namoni mama abiata bu agangi na mopai te ezalaki eloko bandoko ntango donc yango wana sikoyo tokomi na biso na suka ya babondeli na biso nazosenga na mama fumalongo akana babondeli yenge andeori ya mbuta keva bana nyonso anga batikaka botami na mosala tozongele baskile na nzemba mwana ko babiaka ngai aza na nzemba 8 mois epuis biso leleko wana batikanga leleko ya mbikuti mpe kongoli kongoli c'est-à-dire bachine babiakama lelembo wana mpe tozwila mosala na baskile surtout biso basakoli batikelaka biso temps te keo totikilo kaka boye na sentiment non tolekaka na nino na baexamen toleka na baexamen parce que fo bayeba so makosolve eza solo te ya lokuta bakokozwa me micro oyo batiango quelque part baoyebiso kota na molimo luka yango na 1983 bofana na moke naoyebisa bino parce que eza baremarke te nazwi na basi na 1983 tozalaki na veille de prière na ndako na biso alimete na première rue wana toteki yango toalaki papa kimpuni jean obomona na kati ya boa wana na mosali moko ayaki na ye na defin papa na nga na bandeko misato ndeko mosusu aza na kingasani kuna asalaka na hôpital ati mosusu aza kota terrain mefe awa papa kipuni alobi soki ya solo koza bambikuli pokele kotunelaka eloko te eza wana mama kala ngai apesi réponse mama mvemba ye apesi réponse ngai na kimbangu vioki donc kimbangu aleki atie biso nyonso misato na baskile tozomata lokola baskile yenge kieno bato banso baleki baskile abino nyonso bomatisa milele oyoki mbuta alobi alekisina toka na baskile lelo na baskile eza te toleka ndenge tosali ya mbote baskile oyo ya baskile ezalaka te tozotala siko bitezo bitezo c'est-à-dire bilembo ya mutu na mutu yango nde baskile kozala jour wana mpe oyo akokima tokosenga mpeve ya kobeta ngai nakima baskile na zemi na ye baninga bazokele baskile mpeve elongolanga atie esika mbuta telemi wana nakwei wana natelemi biso nazongi na kite kumbiki ebwaki nga natelemi nake baskile parce que eza memi oza na zemi eya maladi te médicalement zemi eza pathologique moko boye soki oza maladi wana nde totiaka na kote mosusu oza maladi te ezali mosala fungi mbango kosala eza me batata misala fungi mbango eza kaka na bamama te me mpeve wana ezali mpona biso banso misala wana eya mpona biso banso mutu na mutu ndenge azosonga na ndako oyo nyonso ayebi ke bayebisa ye awa to awa te ke nazali mosali na fungi mbango bokota na bozindo ya kosenga lemvo bambila ndenge mbuta alakisa bino ndenge mpe basusu nalakisaki ya na ndako biso na mbuta tikeva makiesi bosala basacrifice ya oyo so nayebisi bino ke lobi nga nasengaki
basengaki 15 000 kodo eyali mpona komilakisa te mais ezali mpona kopesa bino mpe makasi bino mpe bosenga ebele na kosenga ebele yango nde esalaki etofungwama mutu moko takosa bino ke mpo oyoka tomona fo totio mai na miso mpo omona mai na matoi mpo oyoka wana ekomi kindo ekomi kinganga ki soki esika bayebi so bongo bondimaka te eyaka sacrifice na mayaka kotosa mibeko ya kimpefe kosambela 7 fois par jour yenge keno nde kofonga na biso ezalaka ndenge wana pe biso tofongwamaka na concurrence biso banso nde toza kokamemisa totelemi nano totelemi nano na stand by po soki tolobi ke tomitombola biso nyonso na niveau na bino bofongama te parce que ntango yo opesi mbote mama zonga milevo boye mama yo osalaki boye tata yo osalaki boye so tosala ndenge bokokima bino nyonso namoni totelemi biso nyonso boye tozosela bino mpe bofongwama mpo tokende biso nyonso nzela moko toza na besoin ya kotonga mbanza bilaka epuis mbu tokosanaki makambo eske matin ezaki lobi boya samedi prochain à 15h toza na besoin ya balongi pratiquement balongi oyo bazoleka mercredi vendredi na assiste na mateya na bango c'est bon parce que tolingi roulement ezalaka mbuta kiteva te mais ezalaka biso banso tolekaka jour ya dimanche eloko nde toza nango besoin ya mbwana mutu moko tayoka soni mpo oyo toteyaka bino moko ntango bokocomprendre bokoyeba esika yango ekuta mpo mutu oyo koprépare te kena koteya lelo nzambi mpe atelemi ka azoba nzambi oyo yo koteya ye moko fumu mutu akotia kati na yo mpo totravayaka na bantoma wana oyo bomonaka na liwa wana yenge keno totelema tosali bandeko mpona jene wana nalobai bandeko nyonso botosa bavula na bino boza bamama bapapa bozala mpe na bavula na bino eza simple vola ya pembe otie babare ya rouge na maboko na se esi comme ça bino nyonso botosa bavula na bino tout ezalaka mai na teni eza jour moko tomona mpona biso wana beto mwangisa ndelo so ya samba ya samba mwana beto mwangisa ndelo so benu mona mwana yale mpungu atata nzambi ya mpungu tulendo nazali kotinga kangu oyo ya mbanza bilaka na maboko na bino baloko bino bakulu na makanda ya mutu na mutu ndenge azali awa ozala na bana na maboko na bino kati na olekela biso liboso osunga biso okundela biso elapeki bakulu napeki bantuma oyo basala misala oyo papa filipi mbumba papa matai mwana papa matsu andre papa kakila papa chaka bozala opambola bandeko opambola manza bilaka ya poto opambola manza nsilulu ya ngamba mpone nsilulu ya poma na kombo ya fungi mbango olekela biso obatela mutu nyonso ndeko ya liwambo bakisika maladi ikakaka bachaka ikate kanzambia kunga lusakuleka lukeba ikate kanzambia kunga lukenzuka sisikeleka lukazika ikate kanzambia kunga lukanga sisikeleka msunga yenge kunga funzambia kuzimba oya samba mwana beto mangisa ndelo so tutonda diaka
Mai nyonso eya awa. Wana mai boya na mai.